Hello, hello, ba les amis ya Canal Mimi Selunga, napesi bino bambote, Nzambe alola mona bino, Nzambe alola akanisela nga bino kaka ndenge Mimi Selunga alobaka na bino, Nzambe amona bino, akanisa bino, apambola bino na mabota na bino, na mabala pe na ba famille na bino. Ya solo boza ba ndeko ya Mimi Selunga oyo alingaka na motema ti tango ayaka liboso na bino na ba masolo na ye, bosepelisaka ngai makasi po ete Nzambe oui ti nde nayaka na mabota na bino na bandako na bino nakotaka vraiment sans autorisation. En tout cas nazosepela na bino mingi vraiment. Nzambe alolaka nde nazobapambola bino bandeko na ngai oyo bozotala, oyo bozoporte un plus na canal ya Mimi Selunga. En tout cas bo hésiter te bandeko, yo ndeko nanu osabona na canal Mimi Selunga te, en tout cas ndeko na nga s'abonner, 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 s'abonner massivement. Eza nango gratuit, eza nango ya mbongo te, e bakosengo mbongo te. Oke kaka na esika na bakoma rouge, ezo dépendre na langue oyo olobaka. Ndeti biso na Deutschland bakomaka abonnieren. Donc yo soki bakomaka nini, oke kaka oklike kuna, ofini ta ntango ozofina kuna mbala moko okomi abonné na ngai. Obanda ko après omati lisu likolo, fini na cloche ya notification, mbuma moko boye ezalaka likolo wana ya ngonga, ofini na oyo ya liboso mpo orataka babiloko ya Mimi Selunga te, mpo aza ndeko na bino. Kobosana te ndeko nanga, s'abonner, commenter, like la video mpe kobosana kopartager te. Tindela bandeko oyo nanu bamona Mimi Selunga te, tindela bandeko oyo nanu bayoka Mimi Selunga te. Mimi Selunga aza mwana bato ya Nzambe, kaka ndenge ayebisaka bino. Mimi Selunga ayaka na bamateya na ye ya pete, Mimi Selunga ayaka na baconseil na ye, ekoki koporter mpe un plus kati na mabota ya, ba, ya, na libota na yo, ekoki mpe koporter mpe un plus kati na mwana na yo oyo azalaki kobunga nzela. Mimi Selunga akozongisa ye na nzela, mpo awa nde bonzambe, awa nde baconseil mpo na bato bayebana kotambola. Tozalaka na bagauche droite te, tokendaka na biso na makambo ya mbilinga mbilinga te, toyaka kaka juste na baconseil, mpo yango nde ezali vision ya Mimi Selunga oyo Nzambe apesa ye na se ya moi oyo, molobeli ya bamama, molobeli ya bapapa, molobeli ya bana, molobeli ya bato nyonso, génération nyonso oyo oza na komikitisa. Soki oyoki Mimi Selunga, okoporter un plus na vie na yo. Bandeko wana vraiment nasepeli na bino makasi. Kaka nde nalobi, bobosana kos'abonner te. Bandeko na nga, lelo nayeli bino lisolo vraiment esika bokotala ngai, vraiment bolanda ngai na bokebi nyonso. Bandeko, tosolola, tosolola, tosolola. Bandeko, nasepeli koya na bino, koyela bino lisolo oyo, topartager yango elongo, parce que ngai moko esali ngai pasi makasi, esali nga pasi makambo oyo nasili koyoka na ndeko, na monoko ya ndeko mwasi azokoexpliquer makambo oyo esalami na couple na ye mpo na ntina ya mama na ye. Mama oyo aboti ye asali ye pasi, mama oyo aboti ye apesi ye pasi, mama oyo aboti ye amemi ye na banzela ya mbilinga mbilinga, mama oyo aboti ye alukeli ndeko mwasi baproblème. Yango ndeko oyo ozotala ngai, tala nga na bokebi, landa nga na bokebi, yoka oyo nini ndeko Mimi Selunga akoloba. Ekoki mpe koya ta mosusu ndeko na yo moko, obe yo moko, be camarade na yo moko mpesa akutani na makambo oyo, ekoki mpe koporter un plus epai na ye. Yango bandeko, bolanda nga na bokebi, tosolola nano lisolo oyo epesi pasi mpe mawa. Bandeko, bondimela nga, pasi, pasi, pasi. Mama Eliza, avant nabanda, napesi nanu wana semeki de cœur, mama Eliza, mama Eliza e Eliza Ambrosio, bambote ebele, ma chérie, bambote na yo. Omoni tata mwasi ya bana, donc ya koloba ebele eza te. Tata mwasi ya bana, donc eyokani, ma copine, oyo mpena soki bomoni Mimi Selunga atelemi boye, eza semeki na ye nde asali makambo mpo na semeki na ye. Balobi semeki asimbaka kaka semeki ye, basemeki mpe basalaka eloko moko mpona libala ekóma mpe susu tokos. En tout cas, semeki Eliza, bambote ebele, pesa mpe bana na nga bambote. Bandeko na nga, fina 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 fina, lelo kaka bacadeau na bacadeau, donc bacadeau na bacadeau final. Omoni, nayebisaki oyo yaya azala calme. Oyo bacadeau, eh, bafruit ya Mimi Selunga. Ntango balobi, bandeko, faut kokabaka, tokabaka. Soki ozokaba, ozobombisa. Soki okabaka te, obombisaka te. O nde bomoni mobimba Mimi Selunga boye. Donc bacadeau nde oyo euti mpa ndeko Fina. Ngai nalobaka na ngai, nabombaka te, mpo na moto akomimatisa te. Euti mpa finale. Nzambe alola amonela ngai yo mobimba oyo pa Madame Eliza. En tout cas, nasepeli makasi, bandeko, nasepeli yango. Nalobi na bino, ndeko, soki okabaka te, yekola kokaba, mpo kokaba tobombisaka na biso kaka. Ntango ozokaba, koloba te koosala perte. Ntango ozosunga, koloba te ke nga mpe na sunga. Kosunga wana ezaki ozobombisa, mpo lobi ntango ekobanda koya, yo moko oloba: "E, ah bon?" Okokamwa. Donc wana ezalaka entre parenthèse. Nde ka Mimi Selunga ayaka na loyenge na ye na chaîne na ye, mpo chaîne eza ya kolala te. Nayebisaka bino chaque fois, oyo eza Mami Lela te, oyo eza Ana Lemus te, oyo eza nango bajournaliste ya bafrançais te. Bayaka awa kutu badoche, tomonaka basekaka, baza wana, azopesa bémission, maoseka na ye. Ya biso nde ezalaka kaka ye te, awa eza nango bongo te. Donc c'est ça. Tokende na thème na biso, bandeko na ngai, tokende na thème na biso, Mama abengaki mama moko, mama na biso mpe aza mosali na Nzambe, ayambaka bapele ya bato ebele. Ndeko mwasi alekaki na kobenga mama mpo na koexpliquer, mpo na koexpliquer makambo oyo akutami na yango banda bambula euti koleka, ntango azalaki jeune fille. Ndeko mwasi alobi boye: "Mama, naza na baproblème." Naza na audio mpe awa, nakoyokisa bino, bandeko. "Naza na baproblème sérieux. Mama na ngai akosi ngai, mama na ngai akosi ngai, mama akosi ngai." Bandeko, tokende na bokebi, mpo boloba teke Mimi Selunga mpe makambo nazoloba azokosa. Toyoka biso moko, bandeko na nga, toyoka. Ngai azalaki na mbongo ebele, tata na ye azalaki na mbongo ebele na sila Mobutu na Deuxième République. Abandaki kolanda mobali wana, azalaki na mbongo vraiment. Bozela, bandeko, nazongisa. Mobali na nga, mobali azalaki kolinga ngai, azalaki na mbongo ebele, tata na ye azalaki na mbongo ebele na sila Mobutu na Deuxième République. Abandaki kolanda mobali wana, azalaki na mbongo vraiment. Naye koyebisa mama na ngai, nabi: "Mama, mobali moko azolanda ngai, papa na ye kombo boyeboye." Kotanga kombo te, eh, mama, pardon, kotanga kombo te. Loba. Mama Loba. boye batanga kombo, aboyi ngambo. Kotanga kombo, kotanga kombo, nayebi kotanga kombo ya tata wana ya Deuxième République te. Lobaka likambo no. Oui. Nazoloba likambo na nga, mama. Likambo ekomeli nga mpasi na motema, mama. Naye kovanda, mama na nga alobi mobali wana lokola baza na mbongo ebele, tata na ye aza na mbongo ebele, tokozwa ye. Nga abi: "A mama, aza na bana na ye 5, aza na foyer na ye, eske akotika bana wana na mwasi na ye aya kobala ngai?" Mama alobi: "Kobanga te, eza makambo ya mikie, tokosala yango, ekokokisama. Nakobenga bino, nazobongisa, nabenga bino, bokoya na ndako. Ntango bokoya, nakosalela bino maboke mibale, liboke moko ya mbisi yo kolia te, oyo ya soso nde yo kolia. Tokozwa mobali wana." Wana mama na yo. Bandeko, bozala na patience. Wana boyoka. mama na ngai oyo aboti ngai vraiment, mama Gracia. Mama na ngai, toye kokende rendez-vous wana, tokomi kuna na ndako, mama asali apréparer liboke mibale ya mbisi na ya soso. Ntango aye kopréparer liboke mibale ya mbisi na ya soso, mama tomona apesi mobali ya mbisi na nalie ya soso. Abi: "Ça va, ekokisami, bokende, Nzambe akosunga bino." Toye mpe, mama, toye kozonga, mobali wana akei na libota na ye, akei, aye kozonga, aboyi mwasi na ye na bana na ye. Aye azwi, tokomi kovanda na hotel. Ntango azongi lisusu na foyer na ye, aboyi mwasi wana na bana, aye azweli ngai ndako, tokomi kovanda na Paris, tokomi kovanda. Ale, mama na ngai alobi mobali wana akomi na pasi pendant 9 ans. Natielaka mobali wana règle na nye na biloko. Bozoyoka bandeko, mama atielaka mobali ba règle na ba kaka. Kaka na système wana, ngai naliaka na ngai nye te, moyen na biloko wana eza te. Mobali na ngai lokola alingaka liboka mbisi na ngulu, nakomi kotiela ye. Ba papa ba bidiadia. Chaque samedi, mama, tala makambo eyaki kokomela ngai. Mama na ngai alobi bon, lokola Mama, mama, zela na mama, mama, zela, zela na mama. Système ya nyei, système ya nyei na règle, ntango olobi chaque samedi akotia, je comprends. Alors système wana alia tiaka nyei, tata aliaka, eutaki mpe mama oyo aboti yo. Mama oyo aboti. Mama aboti mwana ye, bandeko, tolanda. Nzambe, mama, Nzambe alimbisa ngai, ezalaki mama oyo aboti ngai mpenza. Sikoyo mama, nalingi natuna nombre ya nyei yango ya mafi. Mama, tobenga yango ata mafi. Nombre ya mafi ezalaki nini? Ozwa mwa ndambo ya mafi, otieli ye na biloko, biloko yango olambi nango ebeli, ou bien ntango ebeli okitisi nde ozwi mwa ndambo ya mafi otie, ou bien elaki ebobolo ya mwa monene ya mafi, ou bien ya mwa moyene, ou bien Ebobolo. Mokili ekoyoka mpo batata sopaner bayoka. Batata sopaner, boyoka bino mpe conseil ezali. Mama, nazali kotia nyei wana. Soki nalambi na kati, nalongwe biloko na ye, natie na sani, na kati mwa ndambo ya nyei natie. Mawa. Mwa quantité ka ya ndambu kaka natie na Mawa. biloko. Obaloli. Kaka ya ye. Ntango otie, obaloli. Biloko ka ya ye na baloli, esangani, ekomi ka supu, mama. Mama, likambo ezolekela. Yesu e. Likambo Nzambe. ezolekela ngai, mama, Mawa. banda 9 ans oyo ngai nasali likambo oyo, mama. Lelo oyo mobali akomi lisusu na mbongo te, eloko moko te. Tokomi kovivre na pasi. Mobali lokola baza na mapango ebele, baye koteka lupangu. Mama alobi e awa ekomi final, so tosala eloko moko, natindelo poussière, otiela mobali na yo na biloko mpo akoma ntaba. Nyonso to okoloba kopesa yo, ozwa bomengo wana nyonso oyo basili koteka mapango na bango, mbongo nyonso atombola nini, apesa yo, mama. Zela nanu, zela, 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 zela nanu. Donc mobali ake Kinshasa, bateki lopango ya tata mpo tata yango akufa, eh? Tata yango aza na bongo. Ah. Batekaki héritage. Batekaki héritage ya papa. Papa yango akufa. Nyonso Nde mpo na bakaboli mbongo. mwana na mwana part na ye. Nde Mawa. mbongo wana, mama na biso alobi ke mpo nazwa yango nyonso, fo nasala natya poussière na biloko, natya poussière na biloko, mobali akoma ntaba, akoma baba, abanda lisusu koloba te, koyeba te, akopesa ngai mbongo wana nyonso to ekokoma ya biso. Soki nasali bongo te, nakozanga chance, chance asuka yango wana. Mama aye kotinda poussière wana, natie na biloko na micho. Nazoloba na Paris, mama, mobali na nga akomi baba, mobali na nga akomi kizengi, azoloba lisusu te. Oh! Soki ozotuna likambo yango wana, bakamaradi na ngai bamemi ngai na radio Pikamwa. Alléluia. Yango wana nayepa, mama, bakamaradi baexpliquer nga, bamemi nga na radio Bikamwa. Yango nayepa mama Grâce ya Nzambe ya Bikamwa. Alléluia. Ngai na miniti oyo, mama, mobali na ngai aza kizengi, azokoka ta koloba te, mama. Zela, Nakosuka zela. wapi? Mobali asunga ngai ye wana, mama, naokoka te. Zela, malembe, malembe, mama, pardon. Natuni yo boye: mbongo yango ya héritage, ntango mobali akomi lere yo olesi ye, akomi bolole, akomi taba, apesi yo franga yango, eza na maboko na yo? Apesi nga, mama, eza na maboko na ngai. Nakosala nango nini na miniti oyo, mama? Mama, nakosala nango nini na miniti oyo? Mobali akomi nde lolemo kilo, azokoka koloba te, akomi zobazoba na miniti oyo, mama. Mbongo nakosala nango. Mama, makambo ozoloba esali mikolo boni? Mama. Esali Mama, makambo esali 9 mois, mama, 9 mois. 9 mois, mama. Sikoyo ye mobali aza na hôpital ubi aza na yo wana? Azali, mama, yeyo azali. Yoka ye nanu mwa moke, mama. Nzambe abikamwa alobelanga ma. Sikoyo yo, ntango yo koti na Bikamwa, olobeli tata wana ndenge olesi ye bamafi wana na makila mbula wana olesi, olobi mbula boni ale biloko wana? Te, nalobeli ye te, mama, nalobeli ye te. Nalobeli ete mama, baninga na ngai nde bamemi nga na radio bikamwa. Sikoyo ye ye tata wa otubeli nde sikoyo? Natubeli nde sikoyo, mama na ngai, natubeli nde sikoyo. Toza na mobali akweza me mobali. Mama e mama, yo oza mama. Koloba te. Oza ekolo nini? Nayoki deja lingala no ndenge okoloba. Oya ekolo nini? Mongala. Mama, naza mongala. Mongala. Oza Soki mongo. Tolobi oyo tolobaka mongala. Naza mongo. Bangala, bolimbisa ngai. Sanga na bamongo e bamongo e bobeteli bakuke nakobengo te. Mama, bato kuta seki na ye esika oyo nde esekisaki nga makasi e. Mama, bato abi bamongo e bamongo babete ye alebe e mama e. Bandeko babolingo, botika naseka, nalela te. Nga mama na bino nanga su kolela te. Nzambe. Bamongo e alobi e. Bandeko, j'espère que boyoki ba bandeko. Donc bino moko bomoni, bomoni video, boyoki na matoi na bino moko, mpo ezala te ke Mimi Selunga aye kobeta lisolo, azoloba bien te, obi alobi te makambo nini. Donc bino moko boyoki ndenge ndeko na biso mama awuti koloba, vraiment ndenge adévoiler basecrets nyonso. Mama na biso, epesi mpasi, bandeko. Yango sikoyo nalingi nakɔta nao na conseil. Bana oyo ezalaka ke asala dio na mama na bango, yo ozokanisa mama alingi yo makasi, yango oyo oyebi banini, basekele nyonso ya mama, mpo mama alingi yo makasi. Oyo eza kolinga te, oyo eza bolingo te. Botala mama oyo ndenge abomi mwana na ye likolo ya nini? Lokoso ya mbongo, lokoso ya mbongo. Mama oyo abomi mwana na ye, abomi vie ya mwana na ye. Oyo eza koboma mutu. Do babomi mutu ya kotelema, babomi mutu ya kotelema. Bandeko, nyonso oyo mpo na nini? Likolo ya lokoso ya mbongo. Ndeko, yo moto omonaka, ozalaka, bosalaka dio, bosalaka dio ya malamu na bamama. Tosalaka badio ya malamu na bamama. Tosalaka kipiri moko te ezanga motuna makolo ke mama na yo, mpo kaka aza mama na yo. Alobi A, yo mpo olandi A. Alobi B, yo mpo olandi B. Alobi Y, yo mpo olobi Y. Non, faut kozala yo moko mpe na misu ya komona mabe mpe matoi ya koboya mabe ekɔta na matoi na yo. Bandeko, totala esika nini tomemaka bamatoi na biso, nini oyo matoi na yo ezoyoka. Litoi na yo soki eyoki deja eloko ya mabe, kata yango. Soki litoi eyoki deja eloko ya mabe, kata, kata. Kolinga te mutu lelo alobi na eloko ya mabe, yo moko pene ofandi, obi non, eloko eza kitoko te, lobi opesa su mutu wana litoi na yo. Bandeko, tokeba, totala banani, esika nini yotiaka litoi na yo, esika nini yopesaka litoi na yo. Ndeko mama, ndeko papa, esika nini opesaka litoi na yo? Nani yofongolelaka matoi na yo? Toboyi te, bato bakoloba eza mama na ye. Toboyi te, toboyi te, me mama mpe kaka moto abebisi vie ya mwana likolo nini? Ya lokoso ya mbongo. Ndeko mwasi akutani na papa, nde boyoki na video, akutani na papa. Papa naza na 5 bana na ye, me ye andimi adétruire mama, andimi adétruire foyer ya bato eboti 5 bana. Mpo na nini? Mwana na ye nde azwa libala wana. Sikoyo foyer wana oyo eboti bana ekufi mpo na yo. Mpo nini? Yo moto ozangi mayele, yo moto ozangi autorité ya kotelemela mama na yo ke non, mama, eloko ozoloba ekosimba te, nalingi makambo oyo te mama. Mpo na nini nasala boye? Lokola aza kaka mama, selon yo Nzambe ya se alobi, yo mpe faut oyoka. Tala Nzambe ya se esika memi ndeko. Tala Nzambe ya se oyo, Satan ya se o Nzambe ya se. Bandeko, eza ngai te moto nasali video oyo, eza makambo ezomona na mokili. Lokola Mimi Selunga pe atelemelaka eloko ya mabe yango na ye pe tolobela nanu likambo oyo. Topesa mutu moko mayele oyo eza kasalaka ba duo ya mabe soit na mama na ye soit na yaya na ye soit na ndeko soit na mobali na ye soit na papa na ye eza mabe. Tala eloko nini yo okosala etake mwana na Nzambe. Hmm? Tala cooperation nini yo okoki ko cooperer na mama na yo obe na yaya na yo obe na ndeko na yo songolo. Tala na camarade bosololaka masolo nini ya kosala bato mabe mpo eza na bato mosusu basololaka kaka mpo basala moto mabe. Hmm? Oza canal nini? Oza canal ya benediction obe oza canal ya malediction ya ba vie ya baninga ndeko? Oza canal ya malediction ou oza canal ya benediction pona ba vie ya baninga? Tala mwana mwasi oyo abimi mal, abimi euh, canal ya malediction na vie ya papa oyo abebisi libala ya, ya ye na mwasi na ye likolo nini ya mama wana hmm? Mama ye ko detruire vie ya mwana na ye likolo ya mbongo, lokoso ya mbongo. Sikoyo yo ndeko ozo tala nga, mitala malamu. Tango batu osololaka na mutu moko boye, yo ozalaka canal ya nini? Po eza na batu mosusu po basala mabe, faut ba raisonner, ah na okende pa Mimi Selunga. Mimi Selunga ndenge azalaka na ba makambo moko boye pena ya ya ya, ya sho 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 ya mabe. Soki na tie ye kopi oyo, Mimi Selunga akobukana te. Mimi Selunga akoya penza na eloko yango, akobeta yango pe kitoko ekosimba, obe akoboma mutu wana bien, obe akobwakela mutu wana malade. Mita, tomitala malamu, oza canal ya nini? Oza canal ya benediction obe oza canal ya malediction na ba vie ya baninga? Hmm? Oza canal ya nini ndeko nazobandela eloko oyo po yo ntango mosusu mutu soki alingi asala mabe alekelaka nano na nzela na yo aye alekeli na nzela no mpo ayebi ye mpe aza moto ya mabe na kolekelaka mpo nasala moto mabe na ye na nzela na ye tala mama oyo na nzela na ye mwana mwasi oyo makambo aye kokweya na nzela ya mama moboti Tala esika ememi mwana mwasi. Mama abimi canal ya malediction ya mwana na ye. Mama abimi canal ya malediction ya mwana na ye. Abomi vie ya mwana na ye. Abebisi avenir ya bakoko na ye, ya bana na ye. Lelo papa batu na akomi baba, akomi kizengi. Mobali azoloba lisusu te. Toyebi bien biso nyonso toza na mibali na bandako. Hmm? Toza oyo oyo toza na ba mibali na ndako ba ndeko soki okutami na mobali te kozwa ngo na ndenge mabe te eza kaka nazoba moto afandi na vie eh, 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 na vie ya mwasi na mobali toyebi yango mibali basungaka hmm? Surtout soki papa na azalaki papa moko malamu ntango mosusu abandaki kosunga mwasi na ye tomoni yo toyoki awa mwasi yango ye moko azolela ye moko mwasi yango azolela aleli ke mobali na nga asungaka ngai sikoyo lelo akomi kizengi na kosuka wapi ndeko hmm? Mobali na ye peut-etre ye moto asungaka ye, ye moto asalaka ba makambo ebele, ba papa basalaka mingi na ba ndako. Oza na oyo ya kolemba papa kosala, loba azalaka mobali mabe. Soki aza mobali malamu, oyoka kutu akotika yo, yo tika na yo, nga nasala boye. Ba makambo ya ba bureau, ba papa moto bakendaka asala boye azongisa boye. Loba ezala eloko moko ezosenga kaka yo moko. Soki eza na yo makambo ke papa moto akoki kokende, papa, ba papa moto bakendaka mingi, loba azalaka mobali mabe. Sikoyo lelo na ba poto oyo ndeko muasi mobali akomi taba bee bakomisi ye taba bee mama oyo sikoyo soki aza na bana ya mikie akosuka wapi ntango mosusu mpe aza na permis te papa nde moto asalaka nyonso akende kosala basha asala ba, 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 asala boye azongisa boye papa moto asalaka Soki bakoke pa medecin papa mutu amemaka bango soki bakokende wapi papa sikoyo lelo papa akomi taba mais likolo nini buzoba likolo nini mama akosi yo pona ozomona mama lokola bible eloba mama aza nzambe ya se toboyi te baboti nga pe naza moboti biso mo pe toza baboti toza pe ba nzambe ya se ya bana na biso mais tozala ba nzambe ya se ya malamu ya makambo malamu po nzambe asalaka makambo malamu nzambe asalaka makambo mabe te. Nzambe asalaka kaka makambo ya malamu na, na vie ya bana na ye. Yango tozomona lelo toza na mokili. Tozolia, tozomela, otambolaki, obimi mpe ozongi, Nzambe abateli yo mpo na bolamu na Nzambe. Bolamu na Nzambe yango Nzambe azobatela biso, ezalaka na makasi na biso te ke nabike lelo nakolamuka nalamuki, ndeke lelo nakolia nalie. Ezalaka nde bolamu na Nzambe, mpo Nzambe aza malamu, Nzambe aza moninga malamu, Nzambe atindaka mutu na mabe te. Sikoyo yo mama obengami Nzambe ya se, comment expliquer omema mwana no na banzela ya mabe? Comment expliquer okotisa vie ya mwana no na mbilinga mbilinga? Lelo mama akomi kolela, mwasi azolela, mobali akomi taba, mobali akomi kizengi na ndako. Kobelisa mobali eza jeu te. Kobelisa mobali, bato babelisa mibali bayebi experience, eza pasi. Tomona pe na ba Afrique, ngai alobela mingi Afrique bandeko, mpo na fandi trop na Afrique, vie na ngai mingi nasali na Afrique. Tomona mingi na Afrique, bandeko na ngai, soki papa moko azobela na ndako, ngai nazalaka na camarade ya papa na biso, abela maladi, abela makasi, papa koka soki kosala eloko te, AVC ekanga papa. Mama wana amona pasi. Kobelisa mobali eza jeu te, tout comme mpe biso bamama, kobelisa mpe mwasi mpe eza mpe jeu te. Kobelisa kaka mutu kaka eza jeu te. Sikotala, papa abeli, fale eza na mokano ya Nzambe ke papa abeli maladi oyo eza ke esalama deja, bato babelaka, me maladi ya papa euti na cause ya mama bokilo na mwasi na yo moko. Ndeko mwasi, tozalaka mayele. Mama, tozalaka mayele. Soki Nzambe osala grâce otala video na nga, ndeko na nga, zwa mayele. Mama akosi yo, mama mipesi na basentiments na ye, mama mipesi na bambongo, ba mama apesi na soif ya mbongo, atali yo te, atali vie na yo te. Wana tolobake mama alingaki mwana na ye, tolobake mama oyo aza mama bolingo, alingi mwana na ye. Mama alingaka mwana na ye, akosala mwana epasi ya boye te. Mama oyo abengami mama alingi mwana, akoki kopesa mwana na ye eloko ya mabe te, mpo Bible ekuta ezoloba na biso: bosenga na kopesa bino, bobeta na kofongola. Mpo bino bamama kutu, baboti ya se, soki bana na bino basengi eloko ya malamu, eloko bopesaka bango biloko précieux, bopesaka bango biloko ya malamu, ya kitoko. Papa moko te, mwana asengi lipa, apesa mwana ne libanga. Bino boza bapapa ya mokili oyo, botondi, totondi na wana. Bible elobi toza na poso ya masumu, me topesaka bana na biso eloko ya malamu. Ebongo comment expliquer Nzambe oyo aza na likolo, papa Nzambe oyo aza na likolo, asala likolo mpe na se, moto atinda ye te, moto apesa ye idée te, moto apesa ye conseil te ke Nzambe esalela biso mokili ya kitoko boye? Soki yo nanga tozodondwa na mokili oyo, mpo eza bolamu na Nzambe. Soki yo nanga tozodondwa na mokili oyo, mpona eza Nzambe oyo aleki bolamu na Nzambe. Bolamu na Nzambe yango yo nanga toza na mokili oyo, tozosala oyo mitema na biso elingi esala. Naza na bino awa, nazose filmer mpo na Nzambe alingi. Soki Nzambe alingi te, nakozala te. Eza bolamu na Nzambe. Yango elingi kolakisa ke Nzambe aza bolingo. Nzambe na biso aza bolingo, aza malamu, mpo asaleli biso biloko ya malamu, ya kitoko. Sikoyo yo mama, babengi yo mpe na nkombo ya Nzambe ya se. Nzambe apesi biso bamama pouvoir ke babengi yo na nkombo ya Nzambe ya se. Mama moboti aza Nzambe ya se. Kaka mama te, baboti. Baboti elingi koba papa na mama baza banzambe ya se. Sikoyo mama oyo oza Nzambe ya se, osali mwana no biloko ya mabe boye, wapi bonzambe na yo? Wapi bonzambe na yo? Oza Nzambe ase te, oza Nzambe te, oza zabolo, oza démon, obimi Nzambe te, mpo Nzambe asalaka makambo ya malamu. Mama, yo détruire vie ya mwana na yo boye, obebisi vie ya mwana na yo boye, mama na ngai. Obebisi vie ya mwana na yo. Mwana no lelo aleli na kombo ya mama na biso moto akosaki nga. Eza na bato ebele bazokosama na bamama. Oyo mama koloba yango ya koloba kaka oui. Oyo ata mama azosala mabe, bolingi kondima mabe ya mama te. Bozomona kaka mpo aza mama to apuye na mabe. Ndeko na nga, tala esika nini ozomitia, tala esika nini ozopuye. Topuyaka makambo ya malamu bandeko, to apuyaka makambo ya mabe te bandeko na ngai. Soki mama azosala mabe, lakisa mama mabe na ye. Oui, aza Nzambe ase. Lakisa ye mabe ke mama non, boye te. Boye te mama, nakotiela mutu kisi te. Mama, nakoboma mutu te. Mama, nakolesa mutu kaka te. Kaka bandeko, kaka même yo moko ndeko na nga mama epeze yo te, yo mpo ozala oza mpe mabe. Ndeko mwasi, yo mpo oza mabe, yo mpo ozalaki na lokoso ya mbongo ka modèle ya mama na oka nde babaka telle mère telle fille. Ozalaki mpe na lokoso ya mbongo, mpo moto aza na lokoso ya mbongo te, nakobeta tolo te, mpo nga mpe na motu me na osala yango te. Fo ezala na kosala eloko te, nakobeta tolo te, naza motu. Mpo bo bandeko boyeba te ke ye kuta milakisaka non, nabeta tolo te, nabeta mokongo. Mais na Saint Esprit oyo Nzambe tosengaka te, nakosala yango te, nakosala yango te. Tozomona bato ebele lokoso ya mbongo. Mpo na mbongo akoboma mutu, mpo na mbongo akosala mutu mabe. Ndeti mwana mwasi oyo eza koboma, babomi papa, se baboma papa wana kala 9 ans, 9 ans. Moto aliaka anie, moto aliaka kaka, bolimbisanga bandeko, moto aliaka kaka, tobengaka ata kaka mpo tobongisa yango mwa ndambo, mpo wana pene ebima mabe. 9 ans moto aliaka biloko ya mabe ya nsima, biloko ya saleté. Tozwi lisusu esili kaka na wana te, babiloko na biso basi oyo Nzambe atiaki, toza na période ebima, esala makambo na yango, ebwakama. Tobwakaka na fulu. Ntango mosusu yo moko obwaki wana fulu, olinga kutu kotala yango te, okangi yango na basachet, obwaki bongo. Yo mama ozwi yango, opoti yango, osangisi, otie na biloko ya papa, ozotala mpe moninga ti azolia. Pendant 9 ans osalaka eloko oyo. Mokolo ya liboso osali yango, tokoloba diable akosaki yo. Bongo ya mibale, bongo ya misato, bongo ti okokisaki 9 ans wana. Ndeko mwasi, yo mpo oza mabe, oye koluka nde basali na Nzambe mpo ondimaki te ke mobali akokóma baba, ondimaki te ke mobali ako, donc ondima lokola so mesana na bakisi ya mama, ondimaki te ke mobali na yo akokóma baba boye, ondimaki yango te. Yango nde okimi epai ya basali na Nzambe, ebangisi yo, omoni kokosouffrir yo moko. Mais yo moko mpe ozalaki consciente, ndeko mwasi, ozalaki consciente, oyebaki oyo nazosala eza mabe. Ti otalaka moninga azolia bakaka, ti ozotala moninga ozolambela babiloko ya biso basi. Ndeko mama, boniki motema mabe boye? Mpo na nini kimotema mabe yango? Babi motema ya moto etondi na mabe. Okotali mpe bo aza mwasi kitoko, Mimisa Elunga otelema te. Ntango mosusu aza mwasi kitoko, Mimisa Elunga otelema te. Ndeko ozotala nga, ntango mosusu okotelema te. Yango balobi libanda eza kati te, kati eza libanda te. Moto mosusu okomone boye, eza ka lokola ndenge na Bible baloba ba, ba, na biso, Eza ka lokola lisese oyo babetela biso ke tozala bacimetière te, cimetière bahypocrite, Toyebi yango nini ya bahypocrite. Nabosani kutu te texte yango. Soki eza mpenga mpe nakanga na pasi, hein? Bahypocrite baza lokola bacimetière, baza lokola batombeau, na kati etonda na mikuwa, biloko ya mabe. Moto osa komi squelette, abeba pola, mais libanda tala tombeau kitoko, batia pembe, bapaku, batia pierre tombale, basala yango kitoko makasi. Eza mpe lokola moto ya motema mabe, eza lokola hypocrite. Mwana mwasi wana aza hypocrite ya libanda lelo, kobanda lelo ti lobi aza hypocrite makasi. Azalaki hypocrite mpa mobali na ye. Mobali azomona mwasi kitoko, nzoka nyonso wana ezalaki tombeau, nyonso wana ezalaki nango tombeau. Aza ya kopola na kati. Mais libanda balobi eza kati te bandeko. Libanda eza kati te. Yango keba yo ndeko oyo negligeaka ata mosusu bato ya mabe. Omonaka ke wana aza elongi mabe, aza kitoko te, akozala ndoki. Ye aza mwasi kitoko, tika nakangana na ye. Keba ndeko oza na ignorance wana. Nani ayebisi yo ke mutu nyonso oyo aza kitoko nde aza malamu? Nani ayebisi yo ke mutu nyonso elongi mabe nde mwa mobali wana aza elongi mabe, aza pe aza pe aza ndoki oyo aza makambo mabe? Non. Ntango mosusu mutu oyo ozomona mabe, elongi mabe, oyo ozomona kitoko wana, aza nde ndoki, aza motema mabe, cimetière etonda na kati. Cimetière na cimetière, yo ozokende kokufela ye mpo monake kitoko, mpo monake amibongisaka bien, mpo monake aza mwasi kitoko. Boye nalingaka mama Selunga wana mpo namonaka alataka bien, mpo namonake kitoko. Kuta intel wana, soki nani wana aza kitoko te, mavwezo aza pene elongo mabe, ye pene azangi kindoki te. Nani ayebisi yo? Nani ayebisi yo ke mutu malamu bayebake na kitoko? Nani ayebisi yo ke mutu malamu bayebake na kolata? Nani ayebisi yo? Hein? Tala papa oyo esika akendaki komita. Oza na bana 5 na mwasi na yo. Bino pe ba papa, naya na ngambo na bino ba papa. Bino pe ba papa. Bino pe ba papa, nabengi bino mbala misato, bino ba papa, bino ba papa, bino ba papa, awa bozoyoka te, boza ba infidèle, bolingi ko respecter mabala na bino te, mbeto ya libala eza respect, eza respecte te. Papa, tala touche osimbi, oza na 5 bana na yo nde na compte 1, 2, 3, 4, 5, eza ebele. 5 bana na yo, me ozokende kolanda kaka jeune fille. Balobi eloko oyo olingaka mingi yango mpe koboma yo. Biloko tolingaka mingi yango mpe kobomaka biso bandeko, tokeba. Bible elobi yo moto osalaka malamu, continue kosala malamu. Yo mpe moto osalaka mabe, continue kosala mabe. Papa oyo seka azalaki ba papa wana bilingela mwanza, eloba mama Grace, bilo ba papa sopaner. Boyoka kombo mama Grace apie bino nga te. Alobi ba papa sopaner. Papa ambi sopana sopana. Osopanaka kaka. Soko omoni mwasi ya moninga alati pantalon edesine, yo sopani. Soko omoni mwasi na balabala azotambola atie ba make-up azongala, osopani, olobi yanga kuta aza eloko te, yanga azalaka flou, tala mwasi abongi mpenza boye, aza pena lokola lilala. Papa bino yeyo ba papa sopaner babengi bino, bozobebisa mabota, bozobebisa mabala, bozobebisa ba foyer, bozobebisa bandako, bozokotisa ba démon na bandako mpo boza ba sopaner. Bozanga bamanu ngo badoche balobaka, oza na décision te, yo moko oyebi eloko ozosala te. Obala me ozoyeba ntina libala te. Obala mwana bato tia na ndako, me ozoyeba no te obala mpo na nini, ozalaka na mwasi mpo na nini, ozoyeba te. Bapapa ozoyeba te obala mpo na nini, obala mwasi mpo na nini, ozoyeba yo moko kutu oyebi te sansi nini. Omona kaka ke obala, soki mpe obalaki eza lokola ndoto moko esalamaki nango, obali kaka mbala mo baye kotikela mwasi obi osenteno mwasi do, oyebaka na yo ntina libala te, oyebaka ntina te ya kovivre na mwasi na bana na kati ya ndako, oyebi te, ezaka lokola motu ya liboma, oyebi na yo te. Bapapa ya bongo nde mokili ezotelemela. Nde mama Grace abengi bino basopaner. Papa ya malamu, sambela Nzambe, kangama na Nzambe. Papa ya mayele, kangama na Nzambe, kangama na famille na yo. Meme mabe ezali, basokolaka mabe na kati ya ndako. Papa amonaki mwasi ne oyo ntango mosusu aboti 5 bana akoka te, obie mabe eleka. Tala sikoyo esika oke kokundola mabe ya grave, po eza na bapapa ebele, hein? Eza na meme na basi mpe ebele basala yango. Oyo yo moko telema bofandaka ne ndako moko, oyebi mabe na ye, ozwi mabe nyonso ya mokili mobimba, olobi ye mpe na mabe. Ntango okeluka libanda, ye bokozwa démon. Moto asalaka moto mabe, suka nango ye moko mabe wana ekomelaki. Mama bato ya 5 bana afandaki na ye, hein? Mama bato ya 5 bana afandaki na ye bandeko, afandi me papa akeluka makambo. Papa ake koluka makambo, tala makambo lelo papa akomi kombo oyo biso bazombo tobengaka kombo taba be. Papa akomi taba likolo nini? Koluka lukaka, koluka oluka oluka olukaka nini oyo nanu ozwa te ti lelo? Olukaka nini? Bagu nini yango oyo olukaka oyo nanu ozwa te ti lelo? Bagu yango ya ndenge nini? Bokomisa basi lokola biloko ya kolia. Oyoki awa, ah, eza na saveur mabe, ah, nake. Bokomisa basi bongo. Nani yango alobaka esalama bongo? Okotala tata yango pete na mosapi, 30 ans de mariage, 40 ans, mais azoke koluka kaka bajeune fille. Bajeune fille yango mpe bazotia bino na bakisi. Tala sikoyo bolingo oyo yango, ba histoire ya boye fo eyaka mingi mpo epesaka oyo ya mayele, mpo misusu mpe baza bango mpe bazoba. Même baoyoka ba histoire, même bazokoteyama, bazoteyama mpe te. Me na bato ya mayele, mpo balobi fimbu ebongi na mokongo ya zoba. Na batata misusu ya mayele, Nzambe apesa bino grâce. Soki oza na okutami na mwa Saint Esprit ata ya moke lokola fourmi, yoka mate bamateya boye, ebangisa yo otika bikendela mwanza. Me oyo aza zoba, mpo Bible mpe elobi fimbo ebongi na mokongo ya zoba. Tata oyo akozala zoba, omemi oyoki na yo, olobi wana ye zela yo mpe tour ekoya. Lokola mingi balobaka wana eza ye, lokola wana eza tata wana moto akutami akomi taba, yo mpe zela tour na yo. Yo kuta okóma ngombe. Ngombe ye akomi taba, yo ntango mosusu okóma éléphant obe ngombe. Donc soki ogangi ka immeuble nyonso kuna eningani, ngombe azoganga. Mpo na nini bato baza bainfidèle? Mpo na nini mibali mingi bozobebisa bandako likolo eloko ya mokie? Okwei na erreur, reconnaître kaka erreur na yo, senga mama bana pardon, bobongisa. Fo banda komema mapeka, omitie mapeka ti olobi nakolakisa. Tala sikoyo papa oyo, ntango mosusu mpe ayebisaka mwasi ne nakolakisa yo, nakolakisa yo, zela. Peut-être kaka ntango mosusu mpe toyebi te, me mingi mpe ezalaka mpo akendaka libanda. Donc nyonso mwasi akoloba baconseil, ye kuta azomona yango ndeti eza sens inverse. Azomona kwa mwasi azosala mabe, me mwasi azopesa conseil. Bamabe mingi bamema basi mingi na bandako ezaka mpo ozopesa mobali conseil, ozongisa nzela, amoni yo mabe, akomi mpe koloba zela, zela, nakolakisa yo. Sikoyo papa oke kolakisa mama mpo mokili emona lelo okomi taba. Okomi taba, mama, papa, okomi taba lelo, okomi taba. Nani sikoyo azwi échec? Nani azwi perte? Eza yo. Mama kuna atikala na 5 bana, azovivre na ye vie na ye, me yo moto okomi taba. Ekosenga baprière ya makasi, Nzambe asala badélivrance ya minene ya kafumba. Mibali mingi fo bazala délivré, bato mingi ezosenga fo bazala délivré. Nzambe ayoka mawa. Eza pasi mpe mawa mpo na bamidele ya mibali ya motindo oyo ozomona kaka na kati eza malamu, tobima libanda lokola nzembo ya frère na biso Mike Kalamba ya yemba. Mingi bazoluka bakota, misusu mpe bazoluka babima. Misusu bazolinga bakota, misusu balinga babima. Donc tozoyeba sens ya libala te. Okakani nabala, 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 nabala na banzambe na nguya, nabala e, nabala e. Obondeli bondeli na basi na mibali mingi, tozoyeba sens ya libala te. Oleli nabala e, nabala e, Nzambe na nguya, nabala e. Obala e, obala lelo, obali, oyeba kaka eloko olukaki te, ozoyeba kaka te ntina libala eza nini. Me yo moko olelaki obala, yo moko olelaki obota, ozoyeba kaka te yango. Biso bato mpena, Bible elobi toza bato ya masumu mpo toyebi eloko tolingi te. Mingi ezala basi, ezala mibali. Mpo basi ebele mpe bazosala baerreur na mabala bazali. Lelo eza lisolo ya papa oyo epesi mpasi, me basi ebele mpe bazosala baerreur na mabala na bamakambo mpe ka ebele. Makambo efandi nango, oke koluka kaka makambo yo moko. Makambo efandi mpo na nini koluka makambo boye papa? Tala ndenge okomi taba. Koluka makambo yo moko pena, makambo efandi nango, okelukaka makambo yaka. Tala lelo ndenge okomi taba papa. Tala lelo ndenge okomi taba. Tokeba. Tokeba, tokeba, mokili ezokende mabe bandeko, tokeba, mokili ezokende malamu te. Mokili ezokende malamu te bandeko, mokili eza ya kobeba, mokili ezokende mabe makasi. Soki tokosenga lisungi ya Saint-Esprit te, soki Nzambe akosunga biso te, soki tokotika mabe te, soki tokotika masumu te, tokomona kaka papasi. Tokeba bandeko, tokeba. Papa ofandaki na yo ntango mosusu ozomona kaka mama ndako aza mutu mabe, tala oke kozwa diable. Se basalelaki yo deja plan, mwana akebetela mama ne lisolo, apres mama alobi tokobongisela yango boye, oyaka yo kolia liboke wana te, ye moto akolia yango. Eza mpe na bato ebele oke kotala boye famille ya mwasi na yo, bayebisi yo kosimba, bayebisi moninga no be mpe ndeko na yo kosimba te, eza ya ye, me olie kaka. Tala esika bato bazobebela, olie kaka ko, olie kaka meme bayebisi yo ke kosimba te wana, omona yango te dia yo moko eza louche ke eloko oyo babi na ngai na moninga oyo be ndeko na ngai toye na ye asimba te, nga kaka nalia, seke eza mabe. Batia yango nini? Bato mosusu bamonaka ndeti ya bimi spécial, hein? Babimisi spécial ndeti nga Mimi Selunga boye, nake na ndako ya mutu, baservir bato nyonso balia eloko wana te, oyo ezaka ya maa Mimi na olia te. Na moi ya lelo makambo toomona na olia te, fo tolia elongo biso nyonso. Oyo bino bozolia, tolia biso nyonso ndenge moko. Okoya opesa nga eloko ndeti ngai naza spécial te. Keba mutu yo bazomona oyo lokola spécial, bazolengela yo, yo mpe ozoyeba to bike naza spécial. Omoi te bango baliaki kutu baliaki fufu, nga batiela nga makemba. Yoka nti mpo yo oza spécial, luka olia nyonso baninga bazolia. Yango mabe ezoya mingi, yango bato mingi bazozala empoisonné mpo nalingi lokumu. Ntango mosusu lokumu bazopesa eza ya lokuta, eza ya lokuta. To faire attention. Oke sika moko boye, bazopesa lokumu ebele, bango bameli na bakopali, yo kaka verre, bango bazomela na balia na basani mosusu, yo batieli, ozokanisa yango eza lokumu. Mosusu ya lokumu te, mosusu eza lokumu te, baobomo sese oyeba te. Tozozwa mayele kaka na mokili oyo. Lia eloko bato nyonso baolia, kokende kolia te ke yo bamoni yo spécial, baninga batiki bango libanda. Papa ntele ya kokota yaka papa, bino bolia na bino awa, papa aza mokonzi. Yo mpe omimoni ngai naza soki nani, ngai nakoka, ngai naza soki nani, mpo ngai mpenza bamoni ngai naza invité spécial. Papa, okolia biloko baliaka te, mpo bareservaki nde wana mpo na yo, bareservaki yango mpo na yo, yango bapesi yo, babongiseli yo ke oyo eza ya yo. Baninga wana oyo omonaki eloko pamba babiki, yo nde okomi taba. Mpo mwana mwasi alobi yango bien, ezalaki biloko mibale, liboke moko, yango mama na bango abaki yo kolia yango te, mobali oyo nde moto akolia yango. Yango nde esika bazwilaki papa wana, bazwaki esprit na ye. Bilia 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 bilia, bapapa bidie bidie. Tokeba na kolia kolia. Yo moto olingi koyoka kaka kuna baliaka, e na bandeke nanga kuna baliaka, e kuna ezalaka bien baliaka. Kolia oyo, tokeba na kolia. Tala epai papa ke kolia biloko ya mabe oyo mwasi ne basali bambula na bambula alambela ye ata babiloko ya salite wana te. Me lelo mpo na koyeba ebele mosusu, soki azosala mabe azomonaka ayebi mingi. Mpo ye alingaka basi ebele, alobi ke aza grand prêtre, ayebi ebele. Mpo ye alandaka ne kaka basima basi, abika ayebi ebele. Oza yuma, oza oyebi ebele te. Ozomona te nde ozobebisa. Tala ndenge obebisi ndako na yo. Tala papa ndenge abebisi ndako ne mpo bilulalula. Amoni ke oui, nga nayebi kolinga, nayebi kolanda nsima basi, nalandi mwasi oyo mpo nayebi mpenza kolinga. Tala, esopi papa, papa akomi taba. Soki ozosala mabe, linga ofanda, oarrêter yo moko bake non, nazosala mabe. Mais eza na bato ebele bayeba mabe na bango osala te. Ata Saint Esprit oyo ya moke eyelaka ye te. Azomona neka ye azosala neka malamu. Oyo kozosala mabe. Eza malamu te bandeko, tokeba, mokili eza ya kokufa. Mokili se ebebi, Yesu azoya kala te. Tokeba, tokeba. Biso moko tokokoka te, mais tosenga Nzambe abomba biso. Tosenga Nzambe abatela biso. Mokili eza ya kobeba. Okoconfier na nani? Ndeko mwasi aconfier na mama. Alobi ke mama na nga aboti nga. Na maloba sukali ya mama, mama kosala nga mabe te. Mais tala mama esika asali mwana. Tala mama makambo asali mwana na ye. Tala esika mama amemi mwana. Tala esika mama abebisi vie ya mwana na bakoko. Lelo ma mwasi adévoiler basecrets, basekele. Alobi nyonso. Akoki lisusu te, alobi fo naloba, naloba kaka naloba. Eske lelo sikoyo mwana mwasi ana na mama na ye kosimba lisusu? Tala sikoyo mpe kindoki na kisi ndenge ezalaka nango eloko ya buzoba. Oyo omoni osali, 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 mais eza kaka na mokolo moko bakokanga yo. Eza kaka na mokolo moko kobima na mpwasa. Eza buzoba. Mama oyo asali amoni ke 9 ans balesaka papa bato biloko ya mabe, mais ezali na mokolo moko kaka. Alobi bakisa sous dose, papa akomi taba, sekele ebimi. Osali nini? Osali nini bandeko? Tokeba, tozwa mayele bandeko. Bandeko, tozwa fo tozwa mayele. Tozwa vraiment mayele, tokóma mayele bandeko. Kaka nde nauti oloba na ebandeli, toyeba nini tokotisa na matoi. Kozala mama eza problème te, mais mama na yo nini alobaka na yo? Nini oyo mama azolakisa yo? Kozala mama, kobetela mama tolo eza problème te. Mais azala mama malamu, alingelo mpe bolamu. Ntango azolingelo mabe, yo ozobetaka tolo mpo aza mama na nga, fo osalaka nyonso. Omoi te ka okoti na libulu. Tozalaka nanu mpe mayele bandeko. Bato bakokabola biso na bamama na biso te, tokokabwana mpe na bamama na biso te. Mais ntango mama azoloba no eloko ya mabe, mama azolakisa o bainitiative ya mabe, telemela yango, olobaki na osala te, nakosala yango te mama. Eza te kaka mpo mama aza, aza, nga, nga mpe naza mama, naza, naza na bana. Lelo nga nakozwa ke na banda koyebisa mwana na nga banda lambela papa wana eloko boye, salela papa wana eloko boye. Nazoboma mwana na ngai. Mwana soki ozala mayele te, mwana mpa kosala yango. Après lobi vie ya mwana ebebi. Ndeti mama abebisi vie ya mwana na ye, abebisi vie ya mwana na ye, abebisi futur ya bakoko na, abebisi nyonso. Lobi bana ntango bakoyoka, bakomi bamikolo, bayoki ke papa na biso akufaka, azwaka bamaladi ya mabe, alobaka su te. Mpo na nini? Soki mpe bana badia mikolo, mpo ye abi basali neva, alesi papa na biloko neva, seke bana baza na mike. Lobi bana soki bakola, bakuti papa na bango sakufa, histoire banobetela bango, eske koko wana azala na vie, azala na vie te? Bana wana baosepela na ye te. Babake soki papa na biso, tokutaka papa na biso te, papa so akolisa biso te, mpo koko na biso atindaka mama na biso asala babiloko boye. Eza malamu te, wana eza kokotisa diable na libota, Bamama mingi bazosala bamakambo ya mabe na bana, mingi bazosala bamakambo ya mabe na bana na bango. Oyoka kaka mama boye atietietietie bino bamakambo ya mabe ke bolingaka papa na bino te, Omona kaka mama boye asali bamakambo ya mabe, akotisi kotisa. Bamama mingi bakotisa kotisa bana na bango babiloko ya mabe. Yo mpe mwana ofandi kaka wana, bolobi ke mpo aza mama na biso, Kolinga enteli te, kolinga wana te. Bino mpe bolobi mama moto alobi boye, Nzoka nde mama azokotisa na poche, nzoka mama azokosa yo. Nga lelo boye nakozia na, nayebisi bana na nga, bomoni, bolingaka papa na bino te. Ah, papa na bino asala nga boye. Papa, soki bana baza mayele te, obe bana baza pe na idee te, babiki ya papa na biso pena aza mutu mabe, bana bakoli nango. Ba mama mingi bazosala ba diwa mabe na bana na bango. Ba mama mingi bazosala biloko mabe na bana. Bakotisa bana na ba erreur, basala bana ba biloko mo boye oyo lelo ke bana bakoma pe tango mosusu pe ko regretter. Mais eza dejà trop tard. Faut kokeba na biloko, faut koyeba kotelemela ba biloko ya mabe. Po mama oyo moto akotisi mwana na ye na, elo, na, na makambo ya mabe. Mama oyo, mama mobomi, abomi vie ya mwana na ye. Abomi. Yo obengami mama. Babengi yo mama, obebisi su vie ya mwana no ndeni. Mama apesaka vie. Tokendaka na ba maternité to, po tokepesa vie. Eza impossible omona mama moko azokanga ke mwana abima te. Eza mwa moke impossible. Meme na ba douleur wana, ba pasi wana, mais tosalaka kaka effort abima, abima, eza kopesa vie. Nzambe esi apesa mutu bomoi, mais biso topesaka pe vie. Tango ondimi sacrifice wana ya liboso oke kobota, omoni pena eh, eh, pasi eleki, eh, naboyi, eh, mingi baloba nasuki awa, nalingi su te, esili, mais lobi ozwi yango lisusu. Po ozoyeba ke pasi wana nazopesa mutu vie, pasi wana natia mutu na mokili nde Nzambe alobi totia mutu na mokili, eza kopesa vie. Topesaka vie, mais mama oyo opesi mwana no vie te, mama oyo obomi mwana na yo, est ce que mama abomaka? Mama abomaka? Yo mama ozotala nga, yo obomaka ou bien opesaka vie? Bo tenir nga rigueur te ba mama, eza don Nzambe apesa nga nao teya. Eza don Nzambe apesa nga nao loba po video oyo eza awa nga te nasali yango. Ngai te nasali yango, toza awa pona kotelemela ba makambo ya mabe. Toza awa pona ko denoncer ba makambo ya mabe, nga te nasali video oyo. Ngai te. Tozui yango na ba reseaux sociaux, epesi pasi. Nga pe Mimi Selunga naza molobeli ya mutu andimaka ngai te, mais naza molobeli ya, naza molobeli oyo Nzambe atindi nga. Na nzela ya Nzambe na ye nalobela mutu akondima liloba moko ekowuta pa Mimi Selunga po ye pe azua pe nga nabikisaka te Nzambe mutu abikisaka mais azua oyo akotala ngai na lolenge na nga oyo akotala nga ke ye susu aza nani maman papa etali yo mais ngai naza mwana na Nzambe Naza motindami ya Nzambe, oyo Nzambe atinda nga, apesa nga ba qualites na nga, apesa nga ba defauts na nga, apesa nga ba lolenge na nga, mais alobi ke aza ya nga, aza na eloko na nga, mwana oyo akosalela nga, naza ya Nzambe. Naye awa pona kolobela mutu moko, naye awa pona kopesa mutu moko mayele, toko denoncer ba makambo ya mabe. Oyo ako tenir nga rigueur ce que asalaka makambo ya mabe wana po mutu nionso epesi pasi video oyo epesi mawa elelisi batu sikoyo yo kotala nga soki oye ko denonce oye koloba na nga ke o tenir nga rigueur ke ye kutu ye kutu ce que oza mabe ce que osalaka makambo oyo bato maman asali mwana na ye. Totika ba pratique ya mabe. Totika ba pratique ya mabe libota na bana na nzambe totika ba pratique ya mabe pona nga na youtube oyo meme batu mibale batu misatu bakolanda nga oyo bakozala na elembo na, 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 na molimo na nzambe bakozua pe un plus na ba vie na bango. Fally wana nzambe mutu ayebi un jour soki ekoya eza problème te mais na yaka na koya kaka na kobanda koya kaka na, na youtube kaka nzambe etake azopesa ngai pema etake nzambe azopesa ngai bomoi ata bato mibale misato balandi nga bakoyoka eza naza wana naza wana naza wana naza mpo na kosala mosala na nzambe to denonce mabe. Yo muana osalaka ba diwa mabe na mama na yo mama azo kende koboma yo po opuye mama azo kende koyiba yo po apuye mama azo kende kopesa kobwakela mutu mbasu ti ake na wenze ake kosomba yango yo pe ozo mona penza ake atieli mutu na porte yo pe ozo mona yeba yo pe oza collabora oza collaboratrice obe collaborateur ozo ko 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 collaborer na mutu oyo azo sala mabe yo olobi po aza mama na yo Yo olobi po aza yaya na yo, yo olobi po aza papa na yo, tosala mabe, papa azokende koyiba, yo pe olobi ke ozolia mbongo wana papa ayibaki, oyebi ke papa ayibaki, ozosala lisumu. Papa azokende ko detruire ba famille ya batu. Yo pe ozo puye papa bokendaka oyebi ba cherie ya papa ozo yo pe oza mobomi yo pe oza oza pe mutu moko oza detruit nzambe azolinga bato ya boye te topesana mayele to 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 puye makambo ya malamu to apu tosapuyaka na makambo ya mabe te soki papa azosala mabe tia ye na nzela mama azosala mabe tia ye na nzela mama ye kopesa mwa eloko moko boye ekoti yo mabe na litoyi omoni yango mabe telemela mama Telemela mama ko, telemela mama ko manque te mais telemela mama. Malgre mingi bakoma komona olobi verite ekomi que a mankaki non. Tika mutu akanisa oyo ye amoni akokanisa telemela mama, telemela papa, telemela ndeko na yo. Meme aza mukolo na ndeni soki aza kokotisa eloko ya mabe oza na saint esprit nzambe asaleli yo lobela ye que non na osala yango te. Tika pe kosala eloko banda koteya ye mbala moko. Longwa na mabe. Tika biloko meme akoyina yo. Ndima moto ya mokili ayina yo mais nzambe na likolo alinga yo. Mingi bazolinga batu balinga bango mais nzambe aboya ye. Ozosala nini? Vie no lobi ekende wapi? Ba ndeko tozua mayele. Tozua mayele ba ndeko. Video oyo esalaki nga pasi na motema elelisaki nga ngabi nzambe tala mibali ba bisoke bazoke bisika bazokende komitia. Oliaka no ba ndunda no ata ya mayi mayi ata ya mabe mais batielako biloko ya mabe te mais kuna ozokende kolanda ba ngo ba ba mboto ozokende kolanda ba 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 nini soki ba tilapia ba tumba ozokende kolanda ba biloko ya ndenge na ndenge mais tala sikoyo tala vie ya papa esika esuki. A bon attendeur salut. Merci beaucoup ba les amis ya canal Mimi Selunga nalingi video na nga ezala 2 heures du temps te en tout cas Nzambe alola amonela nga bino Nzambe apambola nga bino bato nyonso bolandaka Mimi Selunga na pam na pesi na tombeli bino ba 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 ba, ba, ba mapamboli ebele Nzambe amona bino Nzambe akanisela bino vraiment kobosana te s'abonner commenter pe like video Nzambe alola koyeba na kopambola yo merci beaucoup bandeko oyo botali nga bon week-end na bino ciao ciao.